Bonjour à tout le monde, Ezanga Tonton Noko Nabino. Na zongi na force mikoloyo. Classe Sili, merci Nabino batu bo supportenga moralement na sinad na ba na tao na zeko kotanga ba examen Sili na zongi noko ya ba Nabino batu bo zeko zela. Bozeko zela toujours ba mission ba point de vue na ngai en tout cas yangoyo. Bokozo ango ya tro lelo na yeko tele malisusu na ye lisusu pona kozonga simate na komita kinga na ye pona kotia babar ba oyo bazalaki kofinga niki bozan boya awa boya ba oyo bazako kritike association ya niki menga Barcelone boya awa boyo kalisese avana kota nanu na kota pena ba detail bele na kopesa na bino tu bamboti bino bato bolinga kangana pesi bino bambote ya tro bino ba boza ko finga pe boza ko inanga na pesi pe bino bambote parce que naza obligé ko linga bino soki bo ininga eza droit na bino par na bino mengana devoir na ngeza ko linga bino tu boyoki RTNC boyoki makambo eleki na RTNC ya Congo chaîne nationale radio télévision nationale ya Congo balobeli association Niki Menga pona bado oyo akeko sala na ba école primaire na ba école ya Congo na ebisa kibino soki toza ko supporter mutu tozo kene na etina suka toza kotala mabe na yete parce que nzambe ye moko atikala jamais koloba na créer mutu ya parfait mutu nyoso aza faible mutu nyoso aza na ba défaut na ye. Biso toza kotala sika ba parti positif ba point positif ba eloko nini oyo ezo sala ke mutu azala mutu normal yango ne toza kotala la tina ipupa merci merci a trop comme mama kambo ya Niki Menga na televizio comme yango na ba réseaux sociaux elle a été humiliée humiliation nyoso balobaka humiliation précède la et donc ba humiliation nyoso ezalaka na nini na résultat na suka soki o humilier mutu nzambe mukola kotombola e akoma na position mususu lelo toza komona tina après komema makambo ya Niki na télévision après ko fingisa Niki Menga Niki ayeko zwa élévation na marque na ndenge ngana komona zwa élévation de la part ya nzambe apesiye mayele afungolie misu akomisie femme éveillée akomisie femme battante akomisie femme entrepreneuriante lelo Niki akomi kosali sabato mutu o bazalai kofinga chaque jour lelo akomi kosali sabato akomi kosali na bandeko ya bato baza kofinga ye boza kofinga na lobaka toujours boza kofinga ka mutu bomitala kanani boza kofinga mutu lokola Niki Menga boza kofinga soki bipolaire botala nanu balobaka soki olingi koyeba mama ya bien oyebi koyeba mwasi malamu batala kae na sapete batala kae na elokansi ya koloba te batala kae na bamakiyage te batala ka bana soki bana ya mama baza bien yeba ke mama wana pe aza bien soki bana baza ba devergonde yeba ke mama pe aza na ba problème nazolo belata ke femme sel nazolo bate na ndenge ya ba couple pona ikosa ba papa na kati ya makambo nazolo baka na ndenge ya ba mama oyo baza ko vivre bango moko pe ba façon baza ko gérer ba bana na bango na ba foyer soki bana toza kumona ba bana ya Niki baza bien baza bazo ke ndedika ba classe na bango education na bango eza bien c'est que Niki Menga pe aza bien parce que éducation oyo aza kopesa bango yango za kolakisa eza komona na miso ya batu ke bana wana baza formé baza éduqué bazo kende classe c'est parce que mama eza ya une dame forte oyo aza sima na bango oyo aza kopesa bango mupepe oyo aza kotindika bango à partir éducation pe Niki azwa na famille na ye à part batu oyo baye ko détruire ko banga ko détruire les vies na ye azana bomoto pe na kati na ye azana bomoto eloko esali ete azwa esprit ya kosalisa bato c'est parce que ayebi koma
batu bazako azalaki deja na situation wana era azalaki na situation ya faiblesse ayebi ndenge ezalaka ayebi pasi ya batu wana ene pala pona ko crier boza ko finga ye boza ko loba loba bilobela pona ye boza ko loba ki azako iba mbongo azako sala boy azako azamwa siso ki andenge nini mena suka toza komona ba resultat na ba television toza komona ba resultat na ba réseaux sociaux. Aza lokola basi o bazaka ba devergondete na ba réseaux sociaux mukolo yebani akomi kolakisa mabele akomi kolakisa ba kuisi nde makambu ba noire ebele na ba réseaux sociaux ya poto basalaka basi ebele ya libanda pona ya télévision pona ba caméra na bango bakoma ba devergonde bakoma donc ba se respecta ka lisusu te mais mama oyo malgré kozala na poto malgré qu'on a la soutien à Batou Ebele, mais aza ko réfléchir pour na nini, aza ko réfléchir na ndenge ya shit derrière, et si kanini, motoluna ekunama, et si kanini, base na ye zali na Congo, yango lobite na ko salisa, aza ko salisa. Yango na aza ko benda Batou oyo, bayo kakate. Batu oyo baza mayele te bazanga pena savoir vivre bazanga réflexion bazanga mayele naza ko invite bino ava ko finga ka batu mutu lokola niki el boza ko finga ye bobanda ko tala kananu ba makamoni naza ko sala bobanda pe ko sala ba comparaison ya mwasi oyo na basi misusu bazana poto tozana Baba Tulokola, par exemple, Nana Ketchup, que je sali à passa. Soit moi si à mon konzi. Soit moi si n'enge nini. E de nini a sala na ba pli de mini na Congo. Ye moutou do lobe la kachak, bo lobe la kachak, jour aza mama soki nanga nini aza so aza boy, aza boy, aza boy. A sala nini na communauté congolaise. Mais mutu oyo asala ayebani te boza ko finga ya za soki bipolaire mais aza ko sala action oyo mutu normal azotika azoko ka kosala te sika nani aza bipolaire entre batwana mibale foko yebaka baba parole boza ko loba eza boza ko michia bino moko moto na vi na bino Mama oye sika auti akoki kozala na ba mabe na ese normal parce que mutu nyoso na vie azana ba mabe mais loko ya positif oye bozoko ka kolobela te mutu azwa mbongo na ye akende kopesa batu ayebite ndeko na ye te ba kuzine na ye te mais azosali sabato ye azana famille na ye niki menga azana famille na ye proche ba misupe bazana ba village kuna bazo souffrir Mais ya tali wana te aza kotala nde nini générosité aza kotala aza yaza ko ben aza na esprit ya charité ko salisa nde esika position na yaza na kati batu kombie baza ko salisa batu na Congo a part famille na batu baza ba salisa kati kaka koloba kaka ko critiquer mais oyo aza na esprit ya charité esprit chaque so benga oso charité so kinenga nini wana aza na esprit ya ko salisa Esprit ya bomoto ayebi esik ndenge nini batu bazako souffrir na Congo ayebi ndenge nini batu bazako babazako galere na Congo azako salisa mais un voyou ya na niveau ya Maroc un délicat na niveau ya Maroc un abruti na niveau ya Maroc akoleka na télé chaque jour kofingaka okoleka kofinga pozo anini papa mukolo pozo penye pe basuki no poya koleka ka koloba bilobela ezam malere za soni pona communauté na biso omona papa mukolo ya boy olie opesa na makamu nyoso nikia za kosala eloko ata moko ya bio za komona te eloko moko kaka ya bien ozomona te kaka kofinga nani mutasala kama bete na Congo na mboko na communauté na biso nani mutaza musantu na ba pasteur bazako lakisa mitakala na bango na public ba pasteur bazako lakisa bolumu na bango na public pasteur batoto zako benga pena bango nde ba santu elo kote me mutu lokola niki atikala jamais ko lobaza chrétien azaka ka mutu ya boyi me azui impact ya kosali sabato elo ka pamba ko lobela wana bozoko kate tina ba tobetela yango Tok to nini, tolobela yango tro,
ti RTMC pe ba ko zuwa relève ba komi kolobela ba every na ye et puis kolobela ka mutu wana za mabe boza bandoki boza bandoki bino ba tia ba Maroc wana bino ba jaloux jaloux ya mutu boza bandoki je ne vous mens pas boza bandoki ya makasi nga na za mutu oyo na lobaka toujours makambo on a za ko après ko ko sala ba analyse na banda na bisa ki bino niki oyo niki menga oyo banda makamune bandaki na bisa ki bino ke mwa mwana mwa shoyo azoke ne musika soki a gérer makambu na ye azoke ne musika ba resiter banda ko banda ko mona na kalami kite bino ba kuboza ko ba eza mbongo baza ko kabela oui eza mbongo association nyoso ba kabela ka association mbongo jamais association bazalaka na esika bakozwa mbongo mbongo ya association ezalaka ya collection ezalaka mbongo ya cotisation place nyoso na monde nyoso ezala hashtag oninga na pesa bino ba preuve bato bazako kanisa te bilobela kaka boza mayele te boza cultiver te boyebi kosala recherche te yango balobaka soki olingi kobombela congolais likambu tiango na livre bakoyeba te wana bombi deja secret Congolais kaka soki oyoki bo olobi bo oyoki obeli obeti masolo sa ko vérifier mwana mwasi oniki menga makambo za ko sala soki totali pena bien boye par rapport na batu o babandaki réseaux sociaux bango nyoso bakosa ka batu nyoso wana basala ka bazo basala ka ba réseaux sociaux bazana ba ba chaîne na bango pona kolukisa mbongo niki atikala jamais ko sala nini chaîne na ye mais mbongo oya zui a partir ya support na ye olia kolia mbongo ngo ye nyoso a memi yango na banini na ba association na banabi na nini na association a memi yango ko salisa batu baza demini na Congo et puis bino bo fungola mino ko tellement jalousie le kibino bo bandi ko finga ye lelo ko ma motif oyamba ka foni te bongo aba akubanda ko yamba telephone a combien de personnes akubanda ko yamba telephone a combien de personnes soga yambi yote tamu so yambi pe mtu mususu pourquoi ofungola chaîne pona kufungisa mtu pona kufinga mtu po yambaki telefone na yote ah kongole neti ngana zawo ngana naibani peke na za starite naibani te na za ka keloko pamba ngape na yambaka phone ya n'importe kite parce que na za ba telefone nga ya mtu nyoso te za registre te mtu ba 244 ya kobenga 252 ya kobenga soki 35 ya kobenga 44 49 32 soki kombe ba kobenga sika yoko ya mbaka ba telefone wana nyoso di soki ba 20 appel par jour et puis a part ya batu oyo yebi okobanda koyamba yamba kaka yoza na musala te bofungola miso boza la evolue boza la eveye bokoma frustre bokoma entouré bokoma nini agluti na ba makambu ya ba beze ya pamba pamba Oye bo kanisa, neti mwana mwasho ni kime nga zao kanisa, pli luwe, nengeni ya kosali sabatu. Ko, ba shino ba zao kanisa, nengeni ya kosali sabatu korona. Biso ba kongole boza anture kaka wana pona kufinga ka, pona kosala babezi, pona kulakisa mitakala. Yango toza kutika la sima. Toko mi distra na makambo ebele, distraksyo le kimingi. Ifo toko ma disipline, ifo toza la eveye. Yango ba kombata baza kutika biso na pemate parce que toza distrait makasi atuka ngai naza mutu ba video ya mikuse bo moni deja video na nga na sali deja ba 10 minutes et plus et comme deja trop na pesi bino ba mbote bino ba tubozai ko supporter chaîne malgré que nazala kite na zongi donc boko banda ko zo ba video boko lemba ngai nozo ke na bino ti boye Na kosala ngone na salaka bino moko bozeko déclarer que bolingina zonga nazala toujours wana na silisi classe donc nazoya boko donc bokozala toujours bien bokozala assuré bozala assuré que na komemela bino ba émission kitoko a plus bye